Artiste ali moto alakisa modèle, apesa justice na ye valeur. Bato Chako alingi Koffi Olomide te. Batuna nanu, bapekisaki baprésentation au public de Wycliffe vidéo non autorisé. Eza ebi français. Ah, Nzambe ya pasi, ezali chanson te. Balobi clip vidéo de chanson non autorisé. Eza bandeko na ngai oyo bana émission oyo, eza banzembo ebima kala, baclip vidéo wana. Bozwa nanu mwa ntango moke, botala clip ya vidéo ya Pipipi, La femme de quelqu'un, Élégant, Jour de joie, Baesclave, Alidor, Tata Mobimba epa bango asuma. Batala yango nanu, comprendre ya les gens po Koffi azwi bango na g. Bango bamoni kaka image oyo bafilmaki ye, mais bongo ye baclip asali, abebisi bato oyo azobebisa bamese ya bato. Bolobi yango te. Longa tiaka Kongo kaka mpona kaka nakobetela Koffi maboko. Koffi, tu as bien travaillé, tu as bien fait. Ngai azali association, faut aza côté ya l'État. Ndeko na ngai, Koffi, c'est un responsable, c'est un grand artiste, c'est un monsieur qu'on doit respecter, qu'on doit encadrer. Mais lelo bato nyonso, oh, bon, toyebi te, parce que Koffi, ntango oyo ofile baka mosaka, otini bafile mosaka, esaki elenge mo ndenge esalaka eswaka. Ntango bozotiyaka baartiste na nini, so bokangi, botiki bango, bakobaka Commission nationale de sensibilité. Maintenant, cette fois-ci, oh, je vais vous soutenir vraiment. Bayebaka l'État existe. Yango tokomi, mokonzi ya mboka aide biso, bameka nano bazoka commission de sensibilité, bapesa bamoyen mpona commission sensibilité ekende liboso, mpona ezonga ndenge ezalaki. Tosengi tout bareprésentant bazalaka pa nzembo ebima. Koffi Olomide abosani ke ntango akangisa mosaka, bafilmaka ye, bafilma mosaka. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. Kombo nga bato badeformanga na internet, nga eza bato ebele mpo baya Cynthia, c'est toi. Avantage ya spiritualité ezali que la spiritualité étant que ezali pouvoir absolu. Mwana pondu bazala na bakombo na bango, mwana ofifi, mais soki omemi kaka pondu, omona mwana pondu imia. Ndenge ngai naniokwami na boloko ya bolingo oyo. Nzambe ali, nazwa mpe bambongo nanga bien, yango na préféré nasala nanga vie oyo. Toyebi ke Accepte de porter cette bague que je place à ton doigt. Vous le suivez sur Nouvelle Tendance Télévision, Alain Délé TV. Mesdames, Messieurs, bonjour et bienvenue à ce tout nouveau numéro de Vérité et Réalité. Parce que certainement, mais nous sommes de retour parce qu'il y a eu un petit problème technique et nous avons réglé déjà ces petits problèmes. Voilà pourquoi est-ce que tozongi lisusu na bandako na bino comme d'habitude, parce que comme vous le savez, Nouvelle Tendance Télévision, culture d'excellence, toujours au rendez-vous. Bonjour également à Yanissi Tantsonga Puto Bangamituri depuis Switzerland. C'est vraiment le sponsor de cette émission parce que lui, grâce à lui, nous tenons encore le coup. Merci également à tous les partenaires parce que nous avons JL Lukombo de Genève, nous avons Claudine Bossaou de Genève, nous avons Taboufat Top Model, nous avons Malorista Congolaise Malolo. Véritablement femme d'affaires, chouchou Tatila, ma sœur propre, napesi mbote esika ozolanda biso. Merci infiniment na bino surtout. Alors sur ce plateau, mesdames, messieurs, nous allons recevoir Chaka Congo, artiste en danger. Comme vous le savez, ça fait belle lurette toyambaka lisusu te parce que tozalaki mpenza mwa absent, mwa mingi, mais cette fois-ci tozongi lisusu avec beaucoup de vitesse. Alors Chaka Congo, bonjour. Bonjour. Boni nanu santé? Tobundaka malgré nanu toujours ya convalescent, tobundabunda, tozali. Mais Chaka, c'est vrai, vu ton état de santé na yo, il fallait quand même peu opema mwa ndambo. Yo kaka pona souci ya ko servir baninga, kolongwa mbala moko na maladie, mbala moko ozongeli lisusu kobundelaka bango. Maître Akimi Kabongo uta bayika, maître Akimi Kabongo alobeki non, il faut kopema. Même Yuri Kalenga alingaka nini, yebi Yuri Kalenga te. Yuri Kalenga apesa moto bazali que omoni alendele. Si Dieu vous donne ces missions, il faut quand même kokokisa mission na ye. Moni ntango mosusu kobengela abelaki wana, ntango mosusu interprétation ya Nzambe, ntango mosusu abombaki nga mpona ntango mosusu mabe ningo osalama nanga mpo na nga. Mais Dieu merci que ndenge. Bibi Seko, hein, il faut ayebi mwana mwana biso mama Ngana Monique na Luanda, hein, mission mondiale pour moi Seko. Vraiment que il faut oyeba que ce qu'on fait, beaucoup de gens critiquent. Mais bakiti aussi, oui, c'est ça. Parce que faut comprendre que mokili ekomi yango ndenge wana. Même Nzambe aza 100% te. Ndenge mission ba 100% Nzambe, vraiment qu'il y a des gens qui ne croient pas en Dieu. Vraiment apesi BBC Noka Mboka, ah Impresa Kondo Mbasi, vraiment Dominique Kema Musaka na Londres, bon rétablissement. Amoni Mabasa, bon retour na mboka na yo. Que oui, nabelaki yaki très dur, mais Dieu mais c'est que diaspora de Patrick Ochinga, Patrick Chasubasu, en tout cas vraiment là qui vraiment soutenir Brigitte Anani, hein, ngana vata vata yango nde vraiment que nazalaki soutenir vraiment ba lusambo na bango passer le Max Massi, en tout cas merci yango monde vraiment nazongi vraiment en forme. Merci beaucoup, gloire à Dieu, parce que chaque Congo quand même, force zongi. Alors, Nzambe abatela biso yo, parce que musala ozo sala, musala mo eza makasi mingi. Chaque Congo, en regardant musala oyo salaka, qu'est-ce que tu te dis? Parce que monde musical, c'est un monde moko, apparemment, on dirait artistique, c'est comme si c'est un monde moko boye, o bino mo kande bo maîtrise yango. Alors, nous allons mingi mingi côté na, parce que de temps à autre, mutu abela na tongo, na butu, et ya na mo ya na butu, ozalaka toujours présent. Est-ce que kone message olinga mingi odiffuser, olakisa to leçon olingaka opesa na bandeko na yo, est-ce que yo moko olobi lelo soki peut-être Nzambe azwi yo, est-ce que kolobaki no mission no quand même message no ekoti pa baninga na yo? Vraiment merci, ya question vraiment très capital otuni, vraiment que alendele omoni na vie, si aujourd'hui les gens me critiquent, bana raison na bango nde bacritiquaka ngai, parce que sans danger mais esalama nano na Congo te, na RDC esalama te. Moto ya liboso ye na initiative yali ngai, mais lelo Satan abalula yango na façon moko moyibi ya mbongo kaka, on voit seulement bayibaka mbongo. Mais yo tobeyanga sikoyo nauti kotika papa Brazos, oyebi indépendante nga moko, Dieu merci, nakona mwa moyen de transport, nga mona mami na hôpital. En tout cas papa Dizima Nzeku, merci papa Dizima Nzeku, hein? Olivier Chimanga, Olivier Chimanga, merci papa Valentin Tumba, vraiment merci. Banda papa na bela alendele, tokomi mikanda de ci par là, de haut en bas, pas de réponse. Okende artiste congolais kitala moninga na ye même alobi, mama alobi: «Ah, mais yo jour okozala te, nana kosala mosala?» Mo Dieu a un plan ke topesaka Nzambe kaka kogire, Nzambe akopesa ntango mosusu nsima na ngai moto mosusu akoyala koleka ngai. Vraiment, c'est ça la réponse. Merci. Alors, souhait na biso quand même Nzambe abatela yo nanu, parce que mosala no quand même eza mosala moko. D'ailleurs tomonaka yo mbongo eza te, mais ozobima, c'est-à-dire yo moko nanu ndambo no ya poche ozobimisaka bimisaka mpo okende vers esika bandeko no baa na kati ya difficulté. Il n'y a pas très longtemps, il y a eu Toti Omona Koffi Olomide qui a été frappé par rapport à la censure. Alors, bandeko ebele ba réagir moi mingi balobi mais no ba artiste, il est temps basangana, tala saka Congo interpella bango basangana, mais bakwa kosangana te. Azaki frappé na censure. Après wana toto mona ba image comment est-ce que bazwaki na ndako na ndenge akendaki pona bandeko ebele babi eza humiliation, sabotage, bakitisi. Mais yo moko Chaka Congo azalaki toujours en mouvement actif. Na kotala ba image da biloko esalami pa Koffi Olomide, okoki koloba nini? Vraiment lelo bato bakocomprendre rôle ya sans danger. Onoka panga ebi ete onoka panga, lelo bazisi ebele badéconsidéraka yango ebele, mais bayebi force nango. Ntango ntangi onoka panga, eyebi lisolo na oyo abetaka mbeli na motu, babetaka bambeli. Kofi abengaka na aire nini, ate message na ba 6 heures, je crois, moins le quart, bayebi na bango. Ngai na défendaka baartiste, veuve orphelin des artistes, mais dena oke mbangu mbangu baotokanga nani oyo Robino Mondibu. Je crois namonaki association moko te derrière Robino Mondibu, mais lelo ya des associations, ntango bakangi Kofi, babimi sont des opportunistes, baboma basala censure, basala boye. Alendele oyo na koloba lelo nano oyo wango nulle part. Oyo nayebi so lelo, ngai nazali artiste en danger oyo l'État nazali reconnu na l'État congolais na mikanda oyo l'État apesa ngai. Donc nazali partenaire ya l'État congolais. Moso abi atiaka Kongo nzoko ozalaka flic, ozalaka nini, ozalaka fuite, mais non. Moi, je dois encourager toko na kosambela artiste oyo aza à l'encontre ya l'État congolais te. Artiste aza nani? Artiste azali un père éducateur, un exemple à suivre, un modèle. Mais lelo ntango mosusu arrivé bacable bacanal plus, ntango mosusu yango vraiment baartiste basonga na nko. Alain Ndele, Chaka Congo, je crois que motu oyo vraiment azali plus exposé na l'État Congo yaka ngai, parce que bapropos natenaka yo kokutenir yango te. Moi, je dis A A O O, hein? Pamela Mosasa Bayebi la grande, soki na biso Pamela Mosasa Bayebi la grande, biso ke ngai so babi A A I O. 24 heures avant bakanga Koffi Olomide, babengi nani na censure, balakisi ngai ba invitation atinda Koffi. Koffi aya te. Balakisi ngai, so comprendre ngai, ah, Koffi mpe ya motu na ngai, vraiment timbise mbangu mbangu, toluka tokubwa moto. Nazwi appareil, nabengi Koffi, nabengi Koffi, Koffi ayambi te. Après te, bon, je crois ntango mosusu bamoni, ah, ntango mosusu aza danger, azoluka, ntango mosusu vebre azobela. Nzoka eloko babengi appareil, ndeko na Alain Ndele, faut kebaka na appareil yambaka. Même nini, niveau ya Koffi Olomide, faut aza na secrétaire ayambaka bapele na ye. Président Tia Kongo alobi ke awuti na parquet, baza koluka bakanga yo. Il a saboté. Est-ce que peut-être ce numéro na abosana yango? Bon, je crois yango alobi ke kaka ye kaka te, kaka Koffi te, mais surtout bamusicien chrétien oyo babenga soit disant musicien chrétien, bama telefone te. Ndeko, dent pour dent, œil pour œil, yango esali mama Koffi. Koffi Olomide abosani ke ntango akangisa Mosaka, bafilmaka ye, bafilma Mosaka, eyebi yango te. Yo ndimi moto kaka Koffi Olomide, ennemi ya caméra, andima bafilme ye? Non, ya matière ya réflexion. Oyebi lisolo ya nani, ya Marc Tabu, oyebi yango te? Eyaki mpo nini? Caméra te. Oyebi nani oyo, mwana mobali oyo, nani komi nani, nani komi nani, nani oyo Gilenga Sebe ete asoka propos la caméra. Mais ngai ekamwisi ngaki vraiment, caméra ka nini bazofilme, caméra bafilme ye, ande bafilme ye Koffi Olomide. Bon, de toute façon Nzambe azala na ye, acomprendre. Babi oyo ngai ya Koffi te, mais non, Koffi Olomide azali fanatique ya papa na ngai Dita Bembo. Moi, j'aime beaucoup Koffi Olomide, mais Koffi Olomide azosouffrir, il est trop en solo. Exemple, ce exemple, soki kaka ya Wera, somona Chaka Kongo aoyamba mbala moko. Ah, Chaka Kongo likambo nini? Nzoka ngai nabenga mpo na bolingo, olakisaki babi yango na nini, na français, fuite d'information. Na nasala mpo na Koffi Olomide. Lelo Koffi alobi ke bafilmaki, afundi bato wana, mais ye ntango babengaki na justice mpo akendaki te, parce que nalakisa olobaka na mikanda, olobaka na mikanda, olobaka na mikanda, omona bien. Limbisanga moke, vraiment limbisanga biso moke, pas de problème. Po biso olobaka na mikanda, on ne parle pas pour parler. C'est ça, dossier ya Koffi yango oyo. République démocratique du Congo, ministère de la Justice et garde des Sceaux, zompandre, Commission nationale de censure et chansons et spectacle, eza na kati ya ministère ya Justice. Yango oyo, zompandre. Mais to aide babato banda émission oyo balongolaki fanatisme. Je crois que des gens souffrent que mpo nini azali fanatique ya Koffi, que non. Alain Ndele, Mishonoka, mpe ko Ndombasi, ozolanda nga vraiment mpo ozali yo oyebi Michael Jackson, yebi so neti bakangi na kraka, hein? Mikolo nani, R. Kelly, batokanga ye. Ndeko na artiste ali moto alakisa modèle, apesa justice na ye valeur. Bato Tiako alingi Koffi Olomide te, batuna nanu bapekisaki ba présentation au public de huit clips vidéo non autorisé. Eza ebi français, ah, Nzambe ya pasi, ezali chanson te, balobi clip vidéo de chanson non autorisé. Eza bandeko na ngai oyo bana na émission oyo, eza banzembo ebima kala, baclip vidéo wana. Bozwa nanu mwa ntango moke, botala clip ya vidéo ya Pipipi, La femme de quelqu'un, Élégance, Jour de joie, Baesclave, Alidor, Tata mobimba e Papa Ngwasuma. Batala yango nanu. Nayebisa Alain Ndele, eza eloko ya lelo te, po lelo nazowa o voilà, naleka basoso ya télévision mosusu bien, babo Commission nationale de censure basalaka ntango Mobutu. Bo Mobutu alingaka insanité, mais baza bana mike. Bata mosusu baso neti nalandi mwana nani oyo, nani okoma nani, limbisanga, le perke wana akomi na soso moko, soki kak le perke. Idée wana ezobetelaka tolo, eza idée na yo te, eza idée ya Weraso na ngai. Idée na bino bosala, donc après Papa, ngai so biso iiaa. Ye azwi projet yango wapi? Landa bien. Non, de clair, ye azoko akimila, bapanza badissoudre nani, censure. Ntango tobanda osala baréunion, nkombo wana moto apesi yango Mondonga, Collectif des artistes congolais. Ntango Wera ake na Poto, babalukili Wera, bakesala eloko na bango, akomi lepeke. Moni ozali leki bango mosusu ebele, oyebi yango te, oyebi ebele te. Lelo nakoyebisa ye ke Commission nationale censure bapesa ye bapesa information esalama na décret 003 du 21 février 96 portant création de la Commission nationale de censure. Vous comprenez? Yango wana censure lelo babengi yango Commission nationale de censure. Bakoaider bato. Ezalaka ndenge nini? Avant nzembo ebima, bakoaider balanda biso lelo, bakozwa banini, bainformation. Commission censure bana problème, il manque de moyens. Ntango ezalaka liboso, fa nzembo ebima, bakobenga représentant des parents, hein? Bana association bango ANAPECO, hein? ANAPECO bakobenga bareprésentant culture et des arts wana bien, justice, délégué ya EPSP, hein, bana classe, délégué ministre ifo azala wana, ministre ya communication et média ifo azala, confession religieuse catholique, protestante, musulmane, kimbanguiste et de réveil fo bazala, directeur des programmes radio télévision fo bazala, le représentant des artistes. Avant nzembo ebima, ezalaka boye. Étude wana ekosalama na bato tu oyo baza na basangisi bango mpo batala soki ezorespecte banorme. Voilà, omoni bien. Mais Commission nationale censure baso na moyen te ntango obengisa bato réunion, parce que ezaka ministère ya justice fo babenga, yali commission. Eza te ke ministère ya justice, yali commission. Limbisa moke yaya, awa okomona bien to saisir chef de l'État, demande d'appui pour la Commission nationale de censure. Il faut baappuyer ndeko na ngai o bato azokumisa biloko wana. Mbo lelo nayebi biso ya yo Alain Ndele, to comprendre ya les gens po Kofi azwi bango na jeu. Bango bamoni kaka image oyo bafilmaki ye, mais bongo ye baclip asali oyo abebisi bato, oyo azobebisa bamese ya bato, bolobeli yango te. Longa tiaka Kongo kaka mpona kaka nakobetela Kofi maboko. Kofi, tu as bien travaillé, tu as bien fait. Nga azali association fa aza côté ya l'État, malgré nazala ensemble ya baartiste, mais nakosala Kofi ta bakanga ye. Ngai nazalaka na pembeni na Kofi. Ndeko na ngai, monde ekoma la vert. Tala bana Poto, bomona ke y a des états na Poto oyo etindi nyama abala moto humain, nyama asangana na humain. Yango omoniki ebele banzembo neti ya soto wana, banzembo ya saleté wana, bazobeta maboko. Non, nous sommes des exemple ndenge eza ndenge mabe te. Nini, soki okomata, soki okomatanga, soki nini, balobaka nini wana? Bo ntango Robin Mondibu, limbisanga wana bwana, je crois ntango papa kotuna papa okomatanga elakisi nini, to masoko elakisi nini, orépondre bana nini? Je comprends ke mpo bana balinga bana baloba lingala te. Yango Kofi alingi ke ko bana balobaka français, ke bayeba makambo balobaka te. Ndeko na ngai, Koffi, c'est un responsable, c'est un grand artiste, c'est un monsieur qu'on doit respecter, qu'on doit encadrer. Mais lelo bato nyonso, oh, bon, toyebi te, parce que Koffi, ntango yo ofilemaka mosaka, otelema filema mosaka, esaki elenge mo ndenge esalaka eswaka. Nayebi so Chaka Congo, mais voilà, maintenant obeta nde ndika siko. Mais Chaka Congo, oyebi, bandeko ebele balobi bien, mais pourquoi pas yo ozalaka artiste en danger, ozosala effort oprotéger baartiste, mais ntango moto akweli mbeba neti Koffi Olomide, pourquoi ne pas sensibiliser les autres artistes? Okapi obenga JB, obengi we. Alendele yo pa JB akosoli, oyoki ba wela kosoli oyo bazokosola yo. Soki Reddy Amisi asala banzembo kitoko kitoko, soki Reddy Amisi akosoli, ndeko, on doit aider notre population, on doit laisser le soubassement. Lelo oh, voilà, comme ça nasala essentiel sa Mobutu asalaka yango ntango wana dictature ezalaka. Eh! Mobutu alingaki insanité te, recours à l'authenticité. Oyebi ntango asala nini, kosola se sensible, oyebi banzembo moko, zamba o zamba zamba e moni, banzembo ebimaka, banzembo éducative, mandalala, banzembo moko ozo comprendre que des chansons. Nakozongisa yo franco kutu kutu, nzembo kutu ebimaka kutu te. Eleni Kengo Adondo Anvia akangi ye abia franco, bakangi franco eh. Bon, Kengo alobi na bajean: bokenda ndako ya franco, bozwaka mwasi ya franco na bana franco, totya nzembe eleni, franco abina devant bana na ye na mwasi na ye. Franco oyoka, franco oyoka, grand maître alela yango. Amoni bosoto eza na kati te, abina na yango. Abina yango. Nayebisi na bakonzi ya mboka, banzemba boye, soki bozwi kaka télévision, obengisi mwasi ya Koffi na bana Koffi, balakisi baclip, bana batalaki Koffi: regarde ce que tu fais devant tes enfants et ta femme. Si ils vont applaudir pour ça, non, biso kokumisa bozoba te. Nga soki na bozoba, kozwa nga jamais. Nga faut tozonga na droiture. Yango moni tosenga totokoka mokonzi ya mboka aide adini aide commission nationale de censure. Yango même nasali communiqué na nini na page ya Facebook na ngai: il faut un logiciel à multiprogramme TV. Na sensible baza nango te, batélévision baza nango te, balecteur ya DV, bacaméra, bamoyen de communication, transport baza nango te. Pour dire que Chaka Congo, en tant que parent, ozotelemela bandeko bazosala dépravation des mœurs, c'est-à-dire bah, surtout baartiste et musicien oyo baza na facilité ya kovéhiculer message, ata bacomédien, c'est-à-dire baartiste nyonso en général. On doit maintenant moni commission de censure basukaka na Koffi te, mais il y a des autres qui chantent plus mauvais que Koffi. Mais nzoka Koffi azali grand poisson, un gros poisson, baprofiter. Il faut surtout ba DJ, ye ba DJ oyebaki mwa bwaka bene mwasi ya bato, eloko babaka nini na ba bêtise. Procureur napesi papa Mai Ndombe, il faut mbalo, il faut prison, parce que lelo ntango bakanga bafranco na banioka longo na Koffi, bato abangaka. Ntango bozotikaka baartiste na nini, so bokangi, botiki bango, bakobanga commission nationale de censure te. Maintenant, cette fois-ci, oh, je vais vous soutenir vraiment, bayebaka l'État existe. Yango tokomi, mokonzi ya mboka aide biso, bameka nano bazoka commission de censure, bapesa bamoyen mpona commission censure ekende liboso, mpona ezonga ndenge ezalaki. Tosengi tout bareprésentant bazalaka va nzembo ebima. Merci beaucoup, Chaka Congo. Alors, on va boucler quand même parenthèse wana. Alors, quels sont ba dossier oyo eza en cours? Parce que pas non quand même na SPL, les artistes en danger, toyebi que de temps à autre ezala toujours na makambo ebele ebele. Qui sont ces artistes oyo jusque là omoni ke badossier na bango eza? Il y a des trucs qu'on peut pas montrer à la télé. Na la so kaka omonaka, moni oyo azali évacuation urgente sur appropriée d'artiste, vous comprendre. On fait beaucoup de ça démarche. Toi, sur la carte papa Brazos indépendant chacha, mais faut kuta mosika te, ndenge tokende mbango, aza na bandala awa, otinanga bato bauti opérer ye. En tout cas, mwana mobali Olivier Chimanga, merci. Hein, papa Dizima Nzeku, merci. Nga tangaka te papa Valate Tumba, mpo salisa azalaki na quelque chose ya papa Valate Tumba. Merci. Mais awa ata artiste moko te etala vie na ye. En tout cas, on se bat. Tala ba combat oyo tobundaka kaka, toyaka matanga kaka te. Mais si aujourd'hui biso tokokende te, les parents mourraient. Ah, mwango pasos, c'est l'État congolais qui prend en charge. Eh. Ale ndele Tshakongo aya te, aya te po abike mbongo ezali. Mais siko nga moko nazobunda, nga moko komema papa na hôpital, nga mosala démarche. Je crois que émission ya bato bacomprendre tosisi. Eh, alors oyo émission oyo, moi je ne suis pas contre Kofi, je suis contre le système oyo elingi ekota, oyo babenga yango fléau, neti gangrène moko ezokota na musique, virus moko ezokota. Message na tinda Kofi Olomide, message Kofi Olomide akotala yo. Kofi Olomide, ntango mosusu omiyebaka te. Kofi Olomide, ntango mosusu omiyebaka te. Tu es un grand monsieur, tu es un homme à respecter. Wali modèle, lakisaki modèle na yo. Osi mpe okoli, mopa mokonzi, osi okoli, osi okoli, oluka so eloko nini? Olia soso hamburger, oyo soso batumba, onia batumba, tia tout. Azonga ndenge azalaka, azongisa biso na bakuku, banzembo eyaki edika, banzembo ya kitoko, obese bato. En tout cas, nakosala makasi mwana komona ye, nakoma ata porte parole na ye, na aide ye. Ngai mopa akosala boye te. Mwa conseil na ye. Porte parole, conseil te, conseil, conseil kutu moke. Porte parole, tout Kofi bakosala Tiaka Congo, je suis prêt ya koloba makambo na ye. Kofi azonga ndenge azalaki. Kofi, okomi déjà, oza déjà nde mibengaka patron. Un patron se respecte. Ale ndele mutini, Kofi aki na parquet, eza humiliant, en coupé, en culotte. Non, ça c'est un monsieur qu'on doit respecter. Je crois que moi je suis contre si les gens so ba même ba gens oyo balokaka Kofi, il faut même les respecter. Mais toyebi te mpo ngai ti sikoyo nazo comprendre te. Seni elekaki bafilme Kofi, nazo ti sikoyo nazo comprendre te. Kofi numéro ale ndele. En tout cas, yo mpe olibisa ebele mosusu ake ba Kofi bana koti. Kofi alinganga trop, eh? Nakoti pa na fandi tosoko na ye. Kofi a remarqué naza na pareil, namonaka garde, garde, yaka, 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 yaka. Mais garde, makambo osala nga boye, moto akota pareil biye, oyebi moto oyo akota na pareil, oyebi ye asalaka mosala nini? E ngai ye motu, tala, nakolongola mosala. Tiako akota na pareil na kati ya lupango na ngai ti azwi ya pareil, nazongisi ya pareil mpo bagabe ti nabimaki. Il faut comprendre que un conseil aussi, s'il y a un artiste oyo aza très rusé, hein? Très, non, oui, un peu de ruse pour tout ça, le spectacle, très malin, très sage, c'est Kofi Olomide. Kofi alinga kotika vide te. Kofi aprofitaka ba événement. Ntango azo prépare album na ye, aprofite mbala moko. Lelo tous les caméras sont braquées sur Kofi Olomide. Kofi Olomide, nalingi yango trop, nalingi yango trop, nasepelo makasi, olinga tata nga lita bembo trop, eh, libeki. Je crois que Kofi Olomide, mbala oyo ke tolingi susu biloko ezonga susu te, vraiment ke mopa mokonzi, mopa we ezoka mpa nde bayembelaka ye, alinga bayembela ye, mopa alinga bayembela, badore ye. Nalingi mbala oyo ezala mbala suka makambo ezo esalama, mpona totika baleki exemple, parce que babi, ah, mais sikoyo génération future ekoya bi, ah, ata basali be Kofi anaosala yango te, eza kitoko te. Merci beaucoup Chaka Congo, mesdames, messieurs. Je crois que tokomi na suka parce que tolingaki tozwa quand même point de vue à Chaka Congo na makambo tout ezosalama et puis en ce qui concerne Asbel artiste en danger. Alors tokomi na biso na suka. Chaka Congo, quelques personnes ya ko remercier parce que eza quand même na bato basoutenaka yo. Baza ebele, ba ebele, ba ebele, ba ebele vraiment, hein? Ba ebele vraiment que nyonso tout bacomprendre. Namona bandelo impresario Claude Ndombasi. Ah, maître Hakim Kabongo, vraiment que merci. Yuri Kalenga, en tout cas namoni ke bolinga mingi, na besoin soutien na bino, hein, vraiment mission noko koya, vraiment que soyez les bienvenus. Que Amouli Mabassa, vraiment que. Sandra Bumba, ma chérie Aniston, Mira Kembi na Beauvais, Mira Kembi na Beauvais. Ah mama Bonde Luzeidi, mama Coutina Reine, mama Lini Manzwanga en tout cas que boza ebele semble puis zola semble nayebi que sans danger beaucoup de soutenir yango 00243 81 657 0958 ou 00243 9 92 30 43 40 wana numéro ya Chaka Congo sans danger 24 24 en tout cas merci. Merci beaucoup, Chaka Congo. C'en est fini pour aujourd'hui. Un grand merci à Alidor Luyeye qui a la prise de vue. Jordan Panzo réalise cette émission dans de très bonnes conditions. Merci na bandeko tout oyo bazui occasion ya kotala biso, le sponsor officiel. Émission, yo ne tout ça là, non, tout ça là partie na partie. Dans le lot. Maréchal Congo, zomona. Maréchal Congo. Nayebi ke Alain Ndele de retour. Boussou na rappelé site na ye eza site moko vraiment nouvelle tendance elobaka vérité. Soki bato bazwi maloba na ngai ntango mosusu nalobi mabe, bolimbisa nga te. Moi je dois dénoncer, nayaka dénoncer en tout cas vraiment que à la prochaine fois tocontinue makambo, tokoki kosala badémarche mpona sans danger ekende se liboso. Merci beaucoup, mesdames, messieurs. Je crois que biso soutenir un peu sous Chaka Congo parce que belle initiative, azalaka tout le temps biso tozalaka na ye. C'est-à-dire au monde que quand il fait noir chez le voisin, il y a vraiment en premier. Alors, tout soutenir, beau s'abonner sur Nouvelle Tendance Télévision, beau s'abonner sur Alain Dele Télévision. Merci infiniment, bandeko surtout. Déjà, bandeko tout pour na oyo basoutenaka biso. Le 25 octobre, c'est mon anniversaire. Basoué na bino osala biso bien. Claude Ndombasi, merci na yo. Yori Kalenga, napesi yo mpe mbote esika ozolanda biso. Merci. Donc maître Hakim Kabongo, topesi mpe mbote esika azolanda biso. Boza ebele. Maloris la Congolaise, Malolo Tabou Fatou, top modèle, véritablement femme d'affaires, Chouchou na Tatila Scotima, topesi mpe mbote ebele esika ozalanda biso. Merci en tout cas na bino nyonso tout. Ya Jani Sita Ntsonga Mputu Banga Michuri depuis Switzerland, merci na yo. Merci na colonel Freddy Lubenadio qui nous suit depuis Suisse. Merci na Gel Lukombo, Claudine Bossaou depuis Genève. Merci na yo. Merci na Chaka Congo. En tout cas, merci pour l'attente de vous disposer. Non, pas mais biso ba to ba guerrier. Biso ba biso ba combattant, ba vrai combattant, fan ya mokonzi ayebi. Et surtout merci hein, na bato ba contribuer parce que boy vraiment ya mamba bien. Boye pena bien. Moi transfert vraiment nzambe azwa lokumu, mais malem malem eza signe du temps eloko makambo ebele ezokoya. La patience paye. Merci beaucoup. Au revoir. Merci na Marc Olivier, merci na Benz. En tout cas, bino tout beau s'abonner sur Nouvelle Tendance Télévision. En tout cas, tukutani lobi. Au revoir.